Salut chers abonnés de Cuisine d'Art Télévision et bienvenue dans votre émission Cuisine traditionnelle. Salut les abonnés de Cuisine d'Art Télévision et bienvenue dans votre émission Cuisine traditionnelle. Tout est libino lisusu na sujet à Sika et dans notre rubrique Bongisa pe Simba Nzoto, on a trouvé une émission, la rubrique vraiment à Sika, comment entretenir le corps d'une femme qui vient d'accoucher. Donc on doit aujourd'hui parler de l'entretien du corps pour la moisi oyo auti kobota ndeto lobaka moisi oyo aza wale ndolenge nini akoki kosala wale lolenge nini ata soki oza na moto oyo akoki kosunga yo te ndenge nini yo moko koki komisalela wale yango nde sujet oyo tozo débattre vraiment lelo et je ne suis pas seule déjà comme d'habitude boyebi ke na kati ya sujet o mingi toza vraiment na maman Annie oyo aza vraiment mwana ya ndaku et puis bolingi mingi bozo koma mingi. Merci beaucoup pour la question, tant de questions au bopoza ki biso et topesa ki bino rendez-vous que tokoya kaka ko répondre yango na kati ya plateau. J'espère que belé la réponse est privée et ça la vraiment satisfaite. To le bec na kati ya plateau tokoya ko répondre na ba question nyonso oyo bopoza ki et pendant que to banda ko poser la question wana je sais que vous allez vous retrouver chacun de nous à poser qui question na eboye à cause la réponse. Voilà, au quotidien na Sika, na kati Cuisine d'Art Télévision, s'abonner directement, rejoignez-nous au comme membre, au comme famille, il y a Cuisine d'Art, bah on déjà besoin dans mon message, bah on déjà besoin la libota na Cuisine d'Art Télévision, partagez déjà nos vidéos, likez nos vidéos, pourquoi pas de commenter, laissez-nous vos questions, vos suggestions, vos encouragements, vos inquiétudes sur nos commentaires. Là, je salue vraiment mon partenaire sûr, hein? On dit le monsieur Jules Vakatanga, les monopoles. Merci à toi papa, merci à ma base 100% Marina Ngoyi pour la nyonso obozo sala pour cette grande chaîne pour soutenir aussi votre Marina Ngoyi de vous. Je vous dis vraiment merci beaucoup. Je sais que là où vous êtes, vous êtes vraiment par Nabino. Bonjour maman Annie. Bonjour. Bonne santé. Santé vraiment un mot na libota na biso Cuisine d'Art oh vraiment balingi tellement babi maman Annie nzamba kiti seli biso pour aya osunga bango okoki bisa bango nini na nde bayambi vraiment na kati ya Cuisine d'Art. Bon la seli bango ka merci ndenge ba sepeli na ngai pona kolanda toli na ngai na lobi merci na bino so ba fala yoso bo sepeli na ngai na bi merci o nyoso kolanda ngai akumona solution pour la libala na ye pour la vie na ye. Merci beaucoup. J'espère que Tokoti, oui, maman Annie, ndenge a solo la ka vraiment. Maman Annie Tokota directement na sujet na biso ya lelo. O tozo lobela vraiment basi oyo ba uti kobota parce que eza ligne ya ba inquiétude pe ya ba question ba tebele ba posa ki biso. Maman Annie a lobela biso vraiment moi si a uti kobota lolenge ni na ko sala wale na ye lolenge ni na koki ko se comporter. Tozo bandana nous avant moi si aki kobota. Moi c'est ce qui a commis na zemi et qui a commis na ba mikola kobota net na ba 7 mois 8 mois akoki ko se préparer ndenge nini pona ko simplifier pe accouchement na ye et pona ko faciliter nzoto na ye ba le kaka na ba étape nini au moins si yo azana zemi a commis na ba 7 8 mois conseil vraiment ezala na nini comment akoki ko se comporter ni na koki ko lia akoki ko sala ndenge nini de lobaki ke basa zemi batongola ka test que moi so azana zemi presque à terme akoki pe ko tongola ou comment moi si ce qui azana zemi comme déjà à terme ba 8 mois ko tongola maman Annie ko tongola eza risqué te au tongola kisi oyo to monaki ya bololo wana bato azomela. Moi si ce gazan a zemi a commis en terme a kotongola kisi ya muselulu. OK. Ba kisi ezali ya muselulu a kotongola ngo. Maman n'est-ce que ko tangela na kisi nini ya muselulu o moi sa ko kotongola o ya koki benga yo te ke maman ni lukelanga kisi o na ye moko akoza na facilité amisalela neti kisi nini moi so na koki ko pesa ye kisi moni mbila le banda kobota. Oui.
na kati ya mbila wana motema ya mbila wana omoni mbila ndenge ezaka ekangamaka boye ava efungwama boye oyo ekangamaka boye abendi yango atuti atongoli yango eza moselulu à part mbila wana eza na mosusu eza na bakisi mosusu ebele kolia na ye soki akomi deja na terme baseti mwa abandi kolia dongo abandi kolia dongo mpona moselulu wana bamwana mama ni importance nini eza ya kotongola mpona mwasi oyo azolinga ake kobota avantage eza nini avantage nango eza nini omoni kisi ya moselulu wana soki atongoli epermetaka mwana abima mbala ndenge ezopusa mwana de azala na moselulu omoni bakisi wana etiaka mwana moselulu mpo mwana abima epuis deux osumba te omoni basi mosusu soki atongoli te ye ake kobota boye azosala na kaka mbala moko ebimeli docteur donc il faut se préparer asalaka balavement na ye azala propre mpo asumela docteur te ok j'espère que bozo comprendre place nini tozokende mama ani azopesa baexplication eza claire mpona basi oyo parce que c'est une question bopozaki et napesi mbote na moto apozaki biso question oyo est ce que mwasi soki akomi presque à terme akoki kotongola mama ani alobi oui okoki kotongola eloko oyo ebimaka ya pepe na kati ya nzete ya mbila babenga yango motema okoki kozwa yango otuti yango ozwi mai nango otongoli okoki kotongola otie okoki kosalela bakisi na biso oyo ya konini oyo bato bazotongolela wana ya bapharmacie sans pour autant citer les noms pour ne pas faire de publicité okoki mpe kosala balavement nango mais soki omesana nango na bamakambo ya kotongola te mama ani alobi il faut oliaka mpe dongo mingi dongo edilataka mpe kole ya mwasi dongo esalaka mpe ke mwana akoma souple na libumu parce que osala mpe travail wana yo moko te soki omoni ke yo okokoka kozwa bamitema wana te okokozwa bamakasa te oza mosika place biloko wana eza te mingi mpona bandeko na biso ya libanda mama ani alobi okoki kosalela otiede ochauffe mai na yo ekomi tiede opurige yango osalaka balavement mpo osalela mpe médecin kaka na mbetu te na pendant ton accouchement on évolue mama ani j'espère que bandeko vraiment balandi moto oyo asali bamakambo wana ake kobota proprement pour aleze mpe baaccoucheuse te et tout maintenant mwasi aboti aye na ndako mama ni lolenge nini mwasi akoki kosala wale na ye mwasi oyo awuti kobota sika ere aboti akoki kose comporte ndenge nini d'abord toke kota kosukola mwasi oyo awuti kobota sika aza na bamakila et tout akoki kosukola combien de fois na journée mwasi soki awuti kobota na journée akoki kosukola 2 fois ok na ntongo na ba 5 heures premier kosukola na ba 5 heures atie mai ya moto otie mai na ya moto okabola yango na 2 parties oyo mosusu otie ya kosukola oyo mosusu otie ya kofina soki oza na esui mwa esui moko ya moke oluki otie na mai soki oza na mutu te soki oza na mutu oyo ya koyede yo akoki kotiela yo mai wana ya moto ofini nango libumu mokongo mapeka ofini mapeka awa na kingo ofini mokongo ofini ana bakwisi po omoni ntango tobotaka tosimbaka boye baplace wana nyonso esalaka douleur il faut kosala yango na mai ya moto ofini ozwi soki oza na mutu te yo moko obandi kotia esui awa ofini namoni mpe bino bato boza misika namoni basala bino bapoche moko boye bapoche moko otie mai ya moto otie yango awa na se ya libumu ozofina ozonyata yango boye otie awa ozonyata soki oza na poche wana te oluki ata mwa peti esui moko ya moke boye otie na mai ozonyata wana kingo ozonyata na mokongo ozonyata na bakwisi ozwi mpe mai ya moto ozosopa yango na mutu mpe mutu ebetaka mwasi soki awuti kobota soki ozotia mai ya moto na mutu te okomona moma moko mutu ekobanda kobeta yo mpo obumbama ta boomekisa mwana esimbaka te ok
Et si maraté, il faut aussi mettre un moto dans le tout. Moi, c'est un petit peu beau. Et puis, ceux qui ont moni, aux a moyen, il y a moto, aux a moto à part, aux qui moi pompe à mouké, aux autres pomper dans les bossos. Aux autres pomper dans les bossos pour la soukou, la robimisa, makila, ou ikamamara la kati, aux autres pomper, ou ma moussou de roko, ça me sapite. Au moins, ils sont aussi au beau, il y a des formations, mais ça, on a encore, on a vu ce moyen. Il y a aucun ça me s'appelle la raté au radoulet aux yeux pompe wana au bendi mai aux autres pomper na kati aux autres pomper à la kati les autres bimisa ba salité wana maman ne lobi moi si wa uti kobota après kusukwa ma ya moto na 5 heures on les a première tour et deuxième tour au suko na 17 heures pour y aboutir ko ta makasité na 17 heures deuxième tour ya kusuko la wana osukoli lisusu kana na expliquer wana obetima ina libumu ofini na mukongo finia et puis na se mabele osukoli wo bien ofini ma ina tolo awa na kingo ofini ma ina yo na 17h wana esili ozui soutien na allaitement wana ozolata. Merci beaucoup maman Annie. Après avoir kosukola neti bino nde bokoli na mboka etu tobanda komona mingi bobanda kosela système bangola na banini e biso lelo tokoma mwa kobanga natandaki dra na ngai kitoko nasalela ba mafuta mbila wana est-ce que moi so auti kobota azaka vraiment na masque moko o eza vraiment approprié ka outi kobota ko kotia masque moko boye pendant que aza na salle de bain o vraiment ekosala ke et apporter les lisusu éclat ezongisa lisusu posonner vraiment bien ezali bon moni kala ba mama kala ba ko sala ngola oui ngola ba potia ngona mafuta mbila ba pakoli bon ba yona kata kishasa okosala ngola wala oui mais bon baza musika na seli na bino café kaka oyo café karoka oyo aussi café osala ngona huile d'olive oui solo ngona huile d'olive te mafuta mbila obaleli na wo poti na wo tango côté na douche aussi c'est ko fina ba bilo na yo sala osukoli ozwingo nini café wana opoti yango na mafuta mbila ou bien huile d'olive opakoli nzoto mobimba tango osukoli na lo sisi nde opakola ngo tomba ofandi pendant 10 minutes na sa bébé oui ofandi boiti 10 minutes ekoki nde osisusu mayo tikaki mayo tikaki oyokolandisa osukoli na savon lisusu olongoli nyonso mama soko osaleli yango pendant 45 jours ne okobima na wale na yo mokolo okenda mwana vaccin bato bakotuna mpo na yo abi mpo oyo outi wapi vraiment. J'espère que vous allez comprendre, j'espère que bino ma conseil au plus mingi eza pona moto oyo okolo bakenga na bima na kenda na maman te nazana kokote na moto akosunga ngate. C'est pourquoi maman Annie est là pour vous donner vraiment des techniques comment okoki ko s'y prendre sans pour autant oza na moto a aider mais obini vraiment de bato balobi te ba simba qui est na wale on veut juste te rendre responsable oyo ba vraiment commis simba et puis et ça la yo bien makasi. Là je salue vraiment madame Nancy Kamwanya Totokani et moi c'est mobali nae le président Étienne Totokani place Bozana Wartelo aux États-Unis. Je vous salue maman Annie. Moi si akoki ko sukola maya moto wana pendant combien de temps pendant kazo sala wale bon tant ozo sala wale wana ozo sukola maya moto wana bon et puis parce que ozo sukola maya moto wana o accompagner ngona kotongola ti OK na kotongo oui tozana en étape wana ya osukola ngo ba temps nini combien de temps o sala ka l'étape à 45 jours ou plus tant osukola maya moto wana il faut au même ti 3 mois oui ozo sukola maya moto donc au final libumu wana nde osala 45 jours tant ozo sukola ozo fina yo moko komona tango mai moko ebimaka wana tango soki eboti makile ebimi ntango ozofina apres mai moko ebimaka wana ya pembe me ezalaka solo tango mai wana esili na 45 jours nde nsima otiki kofina okomika ya kosukola pendant 3 mois et okomi nzoto pepele banda komi sopela mai no ya pendant 3 mois ozo continuer na masque na wana ya café na huile d'olive pendant 3 mois. Maman Annie, moi je suis auti kobota à part kosukola
pona kosimba po nzoto ezala bien nzoto na ye ezonga regagner lisusu confiance valeur parce que omona moto mosusu aboti boye neti baaccouchement liboso asali déchirure mosusu ekomi 45 jours ekoki médecin mpe accordé ke okoki no kobima na papa mais akomi koyoka basoni mosusu azomiyoka neti azaka apolele neti akomi na badoute eske na ozalaka bien ou comment à part kosukola mwasi auti kobota koki osala lisu nini mpona vraiment kobatela nzoto mpona kosukola wana epuis ntango oza na wale wana ozosukola naza na bakasa ya mbwenje ozofandela yango otokisi mbwenje nao bien ti esali lokola mwa edimie mwa moto otia yango na bassin moko boye ozosala nango bien intime ozosalaka nango bien intime mpo obatela mpe kibomwasi na yo bon après 45 jours wana il faut soki babiloko wana nyonso esili il faut kutana na papa bon bamosusu bakomaka kutu 45 wana te so okute na mobali aza na lokoso okoma pa meme 45 wana omona mpe na 3 semaines makilana esili nini liwa nte ebandi mais normalement mpo na ngai nalobaka il faut garder 45 jours il faut garder 45 jours mama na ngai ata papa azodérange oloba te na mibatela mpo mopepe eleka ngai te mpo na mosusu mpe soki obandi yango avant eyindisaka motema omoni soki obandi yango avant mai ya papa ekoti déjà na libumu epesi yo motema moyo lia eza te il fallait ofanda ata 45 jours osisa biloko nyonso wana donc akoki kofandelaka matiti oyo babengi mbwenze wana akokisi yango atie na based ndasopi na bassin afandeli yango mpona osalela yango intime apart mbwenze est-ce que akoki mpe kotongola tangawisi akoki mpe kobaka est-ce que mwasi oyo mpe aza na wale akoki mpe kobaka mwasi aza na wale akoki kobaka mwasi aza na wale azotongola tangawisi na ye nasalaka wana oyo aza na besoin abengi ngai ya wale nasalaka okotongola yango epuis mpe ozobaka kote ya nsima ngai obaki yango kote ya nsima mpo ekanga nzoto mpo na 45 jours wana le bokutana na papa ozala bien oleka mopepe te. Ok, merci beaucoup, j'espère que vous comprendrez bien. La commentaire pour ça les athées parce que maman Annie elle s'explique tellement bien et très posée. J'espère que basi oyo bouti kobota vous vraiment ba conseil. Yo pe moto oyo o négligea ki wale et que ozana no bébé azana no na ba 1-2 mois ko rattraper wale na yo kaka na ba conseil maman Annie apesi awa mizongisa lisusu bandela lisusu komi sala comme ça yo okobenga o lo ba vraiment que ma conseil ya maman Annie est vraiment vrai. Maman Annie moi ça outil kobota aliaka na ba moment ba temps nini et puis aliaka combien de fois na journée? Bon, moi si Aouti Kobota, ali à 2 fois. Ok. La tongo aneliti na ye. Normalement, ce que Aouti Kobota dans le sika. Moi na zana no muke, il faut me la retirer en rouge, comme la milikité. Comme la milikité. Na 45 jours na mila le tia rouge. Tia rouge ya moto, tant ozo mela tia rouge ya moto wana ezo bimisa mabele et puis moto wana ezo bimisa makile za na kati ya libumu. Après 45 jours ndeko mela miliki. Ozo la ba polulo ya mosaka. Ndunda na yo ya mosaka, épinard na ona mosaka. Ozo lia polulo msozo na nguba ya mobesu. Ba biloko oyo epesaka mabele po mwana amela bien mwana avimba. Na kanisi soko landeli biloko wana 45 jours. Leo kena mwana naona kilo na balance mwana mwana ndenge obotaki na 2 kilo mwana komi na 4 kilo vraiment et puis eza pe na bénéfice pour na nzoto maman ye moko omoni ba biloko na ozolia eza na protéine ebele eza pe na vitamine ebele na kati surtout mbila wana eza na vitamine na kati ebele mbila wana. Ok. J'espère que tu vas comprendre. Maman Annie a vraiment pour s'expliquer. Kolia est très important pour moi si oyo azana kati ya wale. Parce que ceux qui posent lia mabe robeba. Moi ça wale à ça la régime té. Na kati ya wale moi ça lia ka vraiment normalement jusqu'à ce que akobima wale na pendant 3 mois.
so omoni que non obaki soki peut-être 5 kilos de plus et que ça pour ça au réduire yango ozonga na ba kilo na yo okosala régime après kouta kobota parce que soki outi kobota ozosala wale okotisi ba régime na kati ya wale tant nzoto ezokonda le fait que ezoya mpe moke se na yo mpe ezotikala polele nzoto na yo mpe ezobeba et puis okozala vraiment na vitamine ya kotransmettre mwana te pendant ke ozomelisa ye nde omonaka mingi lelo batikala bamama ya bana bazalaka lisu basheri te mpona mibali na bango donc relation etikali juste ya bana mosusu tozalaki bien rk na boti mobali na nga alingaka nga lisu te mobali akimanga etout eza mpe banégligence ta mosusu ya babiloko wana. Donc maman Annie, on évolue avec vous. Maman Annie, lelo tozomona naebaka te terme wana kobima mopepe oka moi si azalaka bien depuis abota tena ezalaka su bien te akoma ata opakwa mafuta ezosimbe te nzoto ekomaka abongo omona o akoma bien te bato balobaka mingi abimaki mopepe kobima mopepe wana ezalaka mpona nini? omoni bana biso ya mikolo oyo nde bakoma kokosa bango na médecine o soki mwasi aboti amelaka baantibiotique amelaka baantibiotique yango wana balekaka mopepe. Ok, mwasi soki outi kobota na se na yo nanu ekozala polele te liboso bakoko na biso bazalaka kozwa molinda mwasi auti kobota asukoli na ye bie atie mpona makila wana atie molinda na mama ni molinda eza nini lingala facile mpona molinda wana eza kitendi elamba kwa kitendi elamba ogumbi yango neti couche lokola couche ogumbi yango obambi yango na se yango bakoko na biso akala bazalaka kosala auti kobota alati yango atie sous-vêtement na ye mpe ekanga yango aleka mopepe te epuis mwasi auti kobota ifo kolalaka mingi kofandisaka mokongo boye te kofandisa mokongo kobimabima libanda kolekaleka mwasi soko auti kobota na 45 unafanda na ndako ozolala ebele ozolala ebele otelema kobimabima mai ya moto na yo ozobeta yango bien ozosukola yango bien ozimolina na yo otie ntango omoni ke lelo oyo omoni dezaka surtout bokoma kosalela bapampers babande hygiénique na bino wana bokoma kosalela yango otie yango ofandi olali omelisi mwana osisi kolia olali kofandisa mokongo mwasi oti kobota ozotelema obimi boza na kwe oza boye okoleka mopepe mwasi soki oti kobota ifo kofanda kolala ebele oyo mokongo ezonga na place. Ok, merci beaucoup maman Annie. À part neti kolala mwasi auti kobota soki il faut afanda emso ya azoluka lia ya azomela tina ye soit azomelisa mwana est-ce que eza mpe na baposition oyo il faut mwasi auti kobota sika aza na kati ya wale aane evandeli oyo afandaka? Mwasi auti kobota il faut ofanda bien, il faut ofanda pena bien ofanda neti position ile kwa kiti za lokola kiti fandi boye yo mwasi auti kobota il faut soko ofandi il faut kanga makolo na yo. Ok, eza te ke mwasi ofandi ozwi makolo fuela ngo mopepe eleka yo mwasi soko auti kobota ofandi il faut kanga makolo na yo bien oreye na mokongo ozwi oreye na yo tie na mokongo mpo ozongisa mokongo na osima ofandi ozwi bawa bazwaka badeshiri wana ozwi oreye otie ofandeli yango bien mpo nazwaki nini yango mwaye nafanda eza te ozwi oreye na yo otie ofandeli yango na position ya bien ozomelisa mwana na yo et puis soki ozwi ofandi bien. Merci beaucoup maman Annie. J'espère que tu vas comprendre. J'espère que oui maman. Yo mibale pele yo mwasi ya kobota bino bana na biso mikolo bolingi koplake bamanzaka boye neti bolingi koplake bamanzaka ntango oplake deja manzaka nyonso omoni oyo linzaka oyo nzambe apesa yango mpo mwasi asalaka nango benti evi kozala linzaka te il faut sukola bien na kati ata oplake na yo boye ntango oti kobota kata nano oplake oyo linzaka oyo te. Est-ce que moi si tu as outi kobota ba faux ongle ou eza pe danger te pona mona eza danger pona banda surtout bino bana biso ya mikolo outi kobota te il faut manzaka na yo ezala te ntango outi kobota tika na makambo ya koplake manzaka mosapi oyo il faut ezala libre mosapi oyo nde
esukolaka nzoto ya biso basi il faut ezala mokuse bo ezala manzaka te po osukola bien okoti na kati ozosukola bien. Ok. Merci beaucoup maman Annie. Lentement, doucement vers la fin. Toujours pousse à moké. Vraiment, Topesibino, merci d'abord parce que vous êtes là pour nous colanda vraiment la conseil oyo. Ezaka kabino molandite mais pour esungate bino lokola. Maman Annie, toza na message moko ba uté kotinde la biso question mo batinde la biso awa. Une sœur a tuna kinga lobi ngai depuis na bota mwana koli mais nzoto yakanga monene te. Est-ce que neti na mwasi ya bongo tokoki kosunga ye ndenge nini eloko nini oyo akoki kosala mpo arécupérer son te ne pas aposa te ki atya foin te tya foin ya bakoko mpenza ezalaka nini ke mwasi oyo awumeli parce que mwasi nyonso so awuti kobota il faut ye nde alobaki nalingi nanga poa oyo te nalingi nakita mais ye akomi sikoyo koluka santé nzoto eza te depuis abota nzoto eyaka ye monene te mwana akokisi déjà inane. Bon, omoni ndenge esali ke banda oboti mwana akokisi inane ozoya nzoto te ezalaki début ezalaki mabe. Mais mama mwasi soki awuti kobota moi il faut osala effort yo oya munene avant mwana. Ok. Soki mwana ye munene avant yo oko récupérer le kité. D'accord. Yango ezaka so mwasi awuti kobota tosalaka effort mama nanu aya munene après mwana à transmettre mwana c'est que yo mwana ayaki munene avant yo yango wana mwana kasi abendi yo mingi yango mpo na récupération tokosalaka batanga oyo so nasalaka oyo oko récupérer nzoto na yo. Ok. Voilà ma soeur, j'espère que place aux arts pour comprendre et zo yango vraiment en considération. Et bino pe ba o déjà bouti kobota to lingate o ekomeli moninga ekomela pe biso. Maman ana lobi mama outi kobota ko lingate mwana aya monene liboso na yo. To sa ba conseil lala pongi malamu, lieta mai na yo malamu, lia malamu. Tikana no ba biloko ba mesgel et tout. Lia biloko oyo ezali vraiment na soupe biloko eza ya mosaka biloko eza ya nguba lia ba biloko eza nutritif oyo ekotransmettre yo vraiment santé ya kitoko po yo pe otransmettre mwana santé ya malamu parce que so mwana pa komi koleka yo na poids et que yo ozolia bien te ozomela mabele kitoko te mwana azobenda yo mabele mingi azobenda mpe na makila azobenda yo santé. Merci beaucoup maman Annie. Là tu comme vraiment kokoma presque na suka ya émission na biso. Maman Annie lelo tozomona makambo eye moi ebele surtout na ba domaine na biso oya ya kobota oyo yo zopesa conseil olobi ke moi si auti kobota il faut la kaka 45 jours pour akutana na papa. Siko mobali mususu akoki kotungisa butu mobimba alobi ke nga na okoka te surtout ndobeti bama ya moto boye okomi kitoko oza na 2 semaines conseil nini okoki mpe kopesa bapapa wana parce que bango mpe bazozala mpe cause ya bamalheur mosusu mpe ezokomela basi akoyeba te ke ye nde moto atiaki pression elelo moninga azwi problème kaka ye moko moto ya liboso akomi su kolula libanda conseil nini okopesa eske wale mwasi akosala yango ka ye moko akozwa mpe aide morale ya mobali na ye. Bon, eloko na kosenga mingi na bapapa oyo basenga mwati kobota nayebi ezalaka mpasi po mai ya moto ande mwati akobeta okomona mwasi azongalaka azongala papa na kosenga na bino olati pantalon na yo ozwi senti okangi olali na coin kuna na suka mbeti po ekokata 45 jours po mama ami mama nzoto ezonga nani mama nzoto ezonga nani yango nasengi na bino bapapa soko omoni mwasi auti kobota kotala etala ye na makolo kotala ye na elongi te Vraiment otala ye na nsima te tala ye na makolo na ye ka vraiment wata pantalon na otia senti papa lala maman Ani 45 jours eloko moko ekoka elingaki échappé biso mwa mokie kosalela ba protège wana olobaki babonde hygiénique et tout
maman koyeko sala yango pendant combien de temps soki auti obota? Bon, maman kosalela yango deke azomona omoni ntango ezosukola évolution ya makila ezodimine ti ekoma mama moko na makila moko ebimaka wana lokola babe semaine omona makila moko ekomi kobimaka kwa ya mwa pembe après makila na babe semaine 3e semaine ou bien 4 semaines donc tokomana 45 nde okomi komona vraiment bapete blanche ebandi kobima wana okalizongi d'accord ezwa nango mpe temps ebele te et puis esenga sacrifice kosala wale il faut ozala consciente en fait zala vraiment consciente milinga soki omilingi ondima eza mwa difficile surtout bamakambo ya kokanga libumu wana lelo kutu tokoma omona bacenture ya bagene ebimi et tout moto aolata ta ceinture mais basérie ovme ezalaki efokangaka liputa mais mingi mpo komona lelo malgré baceinture wana ya bagene wana ebimi wana mais ye alataka te oyokaka na oyoka pema ye oyokaka pema ye azalaka étouffé donc caprice ezoleka est ce que bacaprice wana eza vraiment toléré na bamama wana bauti kobota est ce que caprice wana eza vraiment toléré eza bien te mpo omoni libumu soko otika yango kaka boye ndenge ozolia nde libumu ezopusa loko bie bana biso ya mikolo olingi olata mwa pantalon na yo libumu ebebi ekwei boye mabe libumu ekwei boye mabe yango il faut kokangaka toujours libumu ntango ozolia kangi libumu na yo mpo libumu no ezwa taille soki ozotika libumu ka boye ozolia omonaka libumu ekomea lobi olata pantalon ezosimba esu te papa akubaye yo d'accord yango il faut kobatela nzoto il faut kosupporte nyonso wana il faut kosala sacrifice ya nzoto na yo eka nzoto na yo eza ya mbali te lelo soki obengi papa kotala lisu te libumu olati pantalon boye libumu ekwei boye akomi kobaye yo yango il faut kokanga libumu na yo biso toza kokanga na maputa okangi ofini lelo bokoma na bagene na bino otie ntango ozolia il faut kokanga wana ozolia po libumu mpe te ndenge ozolia esukaka wana okangi 45 jours ya pamba eza mikolo ebele te vraiment. Merci beaucoup, j'espère que tu comprendras très bien parce que ils ont vraiment affaire à Mikolo de Bazo Solo là. Tu peux avoir 18 ans, 17 ans malheureusement et aux autres tomber la première amour nayo au quoi directement na mais dis-toi que je suis devenue maman et à part cause à la maman naza moi si à mobali nanga, je dois me faire très belle. Cause à la maman sexy et ça vraiment très kitoko mingi. Tu vas donner aussi l'envie aux autres, babota. Parce que moi, mon tour soit boti boy maman ni orole kapembe na été. Otali boy ma belle c'est sali boy maman ni. Important c'est un soutien vraiment, il y a soutien à moi sur outil kobota parce que ma belle elle ont vimba na mon sac ba miliki. Siko est-ce que important c'est vraiment il y a soutien pour ma belle et à moi si. Bon, au moins, soutien eza malamu pour la mwasi pour la nini. Eza protéger na mabele na yo. Pour ce que tu dis ka mabele ka polele boy. Au moins ebimaka. Mabele soki etondi et sota comme la pas été continue à la mato. Ouais. Lobi na komi comme la to final la mato yi. Même c'est sauter et quitter moi la awa na zoto na bango. Lobi mwana na sena ekomi solo yango mona batu mususu lem so ekiti mwana masasa mango na mususu masasa mba solo na sena e solo mato ezo mato fina eza mabele kotaki aussi maki mabele bien te soki outi ko bota il faut ça toujours na soutien même ko lala na soutien pour au manga mabele wana e sauter et que de ko zo mwana na ba partie ya nzoto ko ko bebisa mwana à part mwana le qui conseille tozobota bana na biso na bolingo nyonso fo toyeba kobatela bango mama ni à part mabele wana danger okie kokwelela mwana na badra na biso tozolalela mobali okoka te bobotaki te ozalaki vraiment magnifique lelo oboti moyen eza te pampers partout misusu koto des semaines baki retrouve yango bakotisaki yango babosanaki kobimisa ndako ekomi solo poudre na bakiti bilo donc maternité yo na kati ya ndako parce que tokomi na mwana il faut kaka est-ce que organisation vraiment ya maman o auti kobota mwa biloko ya mwana na ye kopesa bato guwana ya kobota kopesa pe mobali posa kofanda na ndako amema pe mwana za pe na mwasi na ye
bon yango moi si soko oti kobota il faut oyeba kobongisa nzoto kobongisa chambre si tu soutien wana tozosenga ngo mingi kolata ngo mpona nini soko olali mabele ekozwa na dra oyi mabele ezalaka na zei ya makasi po lelo bino bana biso bokoma kaka nakotia parfum parfum eza na ntina te motu ifo azala na odeur na ye naturel ya kitoko ifo azala na odeur na yo naturel ki parfum eza te mais odegageaka bien mwasi soki awuti kobota bana na ngai ezalaka suka ya examen mabele eza na zei moko Thomson ekosa mabele yango il faut protéger mabele na yo na soutien dra soki olaleli yo mwasi oti kobota dra mwasi auti kobota alaola yango 2 jours te olaleli yango lelo ntongo etali mama change yango parce que oyebi te mabele ekitaki wana oyebi te makila surtout bato basenyaka mingi ekoki mpe kotache dra epi kotache dra yango wana mwasi soki oti kobota mama ozaka loboko na mai dra na wana nyonso na mai soutien na olataki olalaki nango omekisaki mwana kodubla yango 2 fois te kaka nde ozoloba na mokolo moko ozwaka de soutien oyo olataki na ntongo olongoli yango olati mosusu na pokwa na ntongo olongoli soki oza na moyen okolata 3 soki oza na moyen tolati 2 tege na kati wana osomumo apeti mouchoir moko ozotia na kati epuis basoutien mpe mikolo basongi biso eza na mepoche na kati ya letiment wana eza déjà très bien protégé ezokota ntango kodubla yango 2 fois oyo ekotaki na kati wana soki olati yango isoepesa solo il faut kochange nde omona osi otiki deya mwana se akoli moko naboti mobali akimi solo ya mabele eza na solo il faut kochangeaka lei nyonso. Merci beaucoup Maman Annie. Là nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. J'espère que Maman Annie était vraiment très claire. Elle lobby vraiment des détails nyonso to lobeli yango. Et ya malamu ezalaka kozana ba maman lokwa Maman Annie oyo ayebi yote mais afandi quand même alobi non fona conseiller bana nanga parce que baninga ba maman lokola ye bafanda pe na ba conseil oyo lelo ba évoluer na biso bana oyo toye na sima tozwi chance te ya kovanda longtemps na ba maman na biso ya kovanda longtemps na bakoko na biso tozoyeba ndenge nini ya komi batela te kitoko ya mwasi eza na crayon te eza na poudre te kitoko ya mwasi eza na nzoto. Maman Annie auti koloba tout à l'heure là que mwasi faut za na solo na moko naturel otie parfum te osukoli te mais moto aza pembeni na yo aza kose sentir à l'aise en fait. Badega wana mingi eyelaka biso mpe après accouchement ozalaki na jeune fille tu étais bien nickel et tout maintenant oboti tout doit changer pendant moment oyo outi kobota jusqu'à ce que obando kata mwana mabele jusqu'à ce que obando mais ce que c'est préparé te ozwi soin ya nzoto na yo te pendant ces moments là ekoki kodétruire toute une vie à cause ya eloko mokie oyo kaka osalaki mwa légèreté. Vraiment les mamans soyons vraiment très conscientes et soyons très responsables ya koyeba vraiment kobatela bandako na biso ya koyeba kobatela mibali na biso. Lelo tozo accuser mibali na biso trop na ba infidélité et eza na misusu ezalaka nango nature na bango azwine pe mwasi aza propre et tout mais eza lokola ka envoûtement mofo abima wana totikelaka ka wana nzambe asunga parce que moi je me reproche de rien mais au moins ce que oyebi ke yo pozo faire partir na quelque chose mibali baza lokola bana miki mobali aza lokola mwa moke so aki amoni place mo wana basaleli elo mo boye ya bien allié amoni asali boye e akei yango na biso il faut pe tozwa soin ya nzoto na biso non comme de maman mais comme de femme ya mibali na biso toyebaki à part kozala maman naza mwasi ya mobali nanga donc je dois me faire très belle je dois être très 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 propre tant tozolobela se faire très belle tozobeta vraiment se faire très belle eza koki salon batia biso basuki o te totya bapoudre te bamake-up te koyeba kozwa soin ya nzoto na yo korendre pe partenaire kotia partenaire na yo à l'aise po ye pe arendre yo heureux. Vraiment bamaman toyeba kozwa soin ya ndako na biso pendant que toyambi babebe na ndako tomonaka ye mosusu ofanda na salon parce que moto so aboti bavisiteur bayaka mwa mingi
berceau ya mikie ya salon ezali oyo ezalaka mpe na mwa poche okotia mwana eza nango na baforme kitoko wana ya kiti biso kutu mikolo esthétique nde makambo donc okozala na mwa berceau nango ya moke wana ya salon mwa poche wana ozoglisse mwa deux pampers mwa vaseline mwa nini épargner bakanape na babiloko wana non tu n'es pas la seule ya kobota na mokili oza mpe ya liboso obota te mais pendant bébé aza na kati ya ndako il faut papa pe a retrouver espace na ye bakiti ekomi na masuba mwana nde asubaki non pourquoi mwana il faut kaka asuba bapampers partout bapoudre banini moto akokota kaka bo aza meme mpo na besoin ya otunaki na ndako mwana aza il suffit kaka kota remarke ke mwana aza azobanda konyata yango msu mpe na mwana yango moto akokoka mpe komema ye te akomi ndako yango ekomi na mpe kosentir kitoko te vraiment bamama tobatela bandako na biso baoyo tomipesa baposition opona mobali na yo moko oboya kosembrouiller na vie zwa pe soin ya libala na yo zwa soin ya nzoto na yo zwa soin ya ndako na yo merci beaucoup vraiment parce que bozalaki wana ebele mpona kolanda biso merci pour vos encouragements nde bozokomela biso bozobenga biso vraiment ezosala biso bien makasi maman Annie tokomi vraiment na suka bambote na yo na banani et puis d'abord mot de la fin pour na bana na yo oyo tozoyoka baconseil na yo après kopesa conseil ya suka wana opesi bambote na yo yango nayebisi bino na ye kaka mpona kosunga bino bana na biso ya mikolo oyo mpo boyeba kobatela nzoto bana na ngai boyeba kobatela nzoto boyeba kobatela libala na yo po libala ezelokama seki te moto aponi yo bofanda ifo pesa ye esengo mwasi nde apesaka mobali ye esengo mwasi nde biso basi nde toza lokola monteur bamibali bazalaka badémarreur ifo pesa mobali esengo kobongisa ndako mobali azala gene te ke akota na ndako asola masuba akota boye pampesi akota boye sola mabele te sito outi kobota mama batela chambre no makasi batela chambre no makasi mpo mobali alala alaise ayoka sola eloko moko te eloko nasengi bino bana nazoyede bino oyo nga mama na bino nasalaki nde nazopesa na bino nga mpe nalandaki yango nde namonaki mpo na bakoko na biso yango nalandi yango mpe nazotikela bino il faut bobongisa bachambre na bino bien outi kobota bongisa chambre na yo bongisa surtout chambre surtout yo mwasi oti kobota il faut chambre exacte mpo bavisiter mosusu bayaka direct na chambre bebe abotami ya sika aleki direct na chambre faut bongisa mobali azala leza te mobali azala sola masuba nini mobali akolinga nini ake alangwe alala mpo ayoka solo wana te ogene mobali no na baodere wana ya mabele te mabele esala zeya bana na ngai il faut kosukola malamu kobatela mwana bien eloko napesi bino yango wana surtout bino bajene fille na biso bokomi yo parfum ezali parfum te il faut zala na solo no moko ya nzoto mobali ayoka yango bambote nopesi banani yango nakomi na suka napesi mbote na ngai na bana na ngai mwana na ngai ya motema aza na France tete libendele mwasi ya papa patu akwete na bakoko na wami bale bauti kobotama napesi bango bambote ya ebele napesi mbote na leki na nga suza baila mwasi ya papa Pierre kisi napesi bango bambote ya ebele napesi mbote na mwana ngai aza na États-Unis filo salomo yo mpo outi kobota mikolo oza na bebe oyebi ndenge nasalaki yo awa kuna mpe continue yango kaka kopesa mbano elengi mama na manase napesi bino bambote ebele napesi mbote na leki na ngai José Nginda mama na Sidney na Emmanuel na Laetitia napesi bino bambote ya ebele nasalaki owale na bana wana mibale Emmanuel namoni oza toujours na position oyebi napesi bambote lisusu na mwana na nga Deli Bauma napesi mbote lisusu na Nadine Bauma bambote ya ebele mbote na bino bozala malamu na mabala na bino ndenge bozali kuna bolandaka baconseil na nga mama na bino boza na opesa bino
Merci beaucoup. Voilà, et moi aussi je salue ma base 100% Marina Ngoï. Là je vois ma copine de cœur depuis Londres, Madame Pépé Matolo. La gros bisou à toi, gros bisou à la grande dame. Moi c'est qui toque le numéro 10 de mon équipe, Linda Makese à peine depuis Paris. Et voilà ma mère. Et des gros bisous à Madame Nancy Kamwanya Totokani, moi c'est Nzambe, Motema Bato. Il y a le président Étienne Totokani depuis Wartelo aux États-Unis. Je vous salue. Gros bisous à Glocabs, Glody de mon cœur, je te salue. Gros bisous à Christelle Mouimpa Katanga depuis Paris. Clara Fatih Lionel Messi de sa génération. La maman de Vichance, ma copine de Longa depuis Bruxelles. Je te salue ma chérie. Et gros bisous Nabino Sabolingaka, Marina Ngoï, à mon papa José, Kale Madiasonama. Là j'ai dit un grand merci mon papa, à mon vieux depuis Dijon, Alibola, mon vieux, un homme responsable. Donc je te salue mon vieux, je vous salue. Binonyo sa obozo landa biso vraiment. Bon continuer ko komela biso, bon continuer ko de la rabiso ba fleur nabino Diog. Je te salue, merci beaucoup parce que tu es toujours fidèle à chaque fois. Donc ces hommes palibosote mon ami balé pour encourager cette émission et pour encourager Tamarina. Donc Diog, je te salue vraiment. Donc Binonyo se place, vous avez des gros bisous. Mon réalisateur héritier Mamou Kassa. Donc mon équipe de Cuisine d'Art Télévision, je vous fais des gros bisous. Tokotani les sous na numéro Yassika. Merci, bye.